Mungunaza pembeni na yo akolio lokola mpuku mabeba kosala na moninga pene ndakisana yango zala ekenge pona nzelo yokotambola mais biso échanger bazali moninga mabeko yo si muntu azokie pene basola te kalite chama la sola te kosake yango mukolo mote okola mukabino mbale kosala nga plaisir bomeli na poison bo kitaye yo sakana na yete yoki Maman n'a pas fait bon niveau. Eh, ta gueule. Je m'accorde jusqu'à Dieu. Où ça n'a pas? Je n'ai pas eu la tête dans le pango. Je n'ai pas eu la tête. Où ça n'a pas eu la tête? Je n'ai pas eu la tête. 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 Maman, non, pas bouquet. Maman, comme son air. Lokola sodo yo akenda ketumba lokito masasi emesana utakala utakala natuni utakala mukilango e bandaka na masupu to leleki banani balingi bale kiselanga itango pona ngatango ezali précier bakofinga bakotonga pona bomanzoto ya nganzoto ezase moko mukolo liwaye koyana ebiteo Na lenge la mwa tango nzamba pesi, tuni ye, ngai na tuni bato ya mboka. Oyo ba banda mosalo yo liboso nanga, ba loba, po na yeba, mato ye ko sala pasi. Kilio yo mambo mingi, mungu naza pembeni na yo, akoli yo lokola mpuku, mabeba ko sala na moninga apene, ndakisana yango zala ekenge, Pona nzelo yo kotambola mais biso échanger bazali moninga mabeko yo si muntu azokie pene la sola te kalite chama la sola te kosake yango mukolo mote okola mukabino mbale kosala nga plaisir bomeli na poison bokufa pona nini manu jere poison nino toi bana kasi na poison nino le tourne pas sur la toilette on dit que abo sur la toilette ça salit yo na yena ni fa sur la toilette est-ce que je puis yo fa sur la toilette ko nini o bataille ya bato ba vida ba toilette na ba cantine na sopi ma suite bataille ya musala yo eh ah muto glodi ngando tangela nga kombo na benga ko nanyo tabasel ko tsaba ngona mai tabasel na ko tsaba ngona mai ko tsaba ngona mai Comment on sort la maman Denise? Et yo comme n'avait relation. Autant la classe mon côté. C'est solo. Moana. Oh Nino. Longwa. Ni Nasalon. Voyou. Nasalon Nino. Enga katanga chenette niama. Chenette non katu mne yo nokola nakatu chenette na ndi. Oh ola lepo chenette c'est vraiment katé na ngolo banga nakatu chenette. Oh. Mon chenette pas la inda peut-être. Yo tanga na maman Denise. Eh. Butanga wa.
Wana italio te to tanga point bar. Longwa na mbebo soup. Longwa. Longwa mutu makodia. Mutu makodia. Paga tuzo. Oyo ningo tele melangai. On a tele meloni. Ya mutu makodia. Ah ta bon nous me offend. Nous vont my vie. Ta pata mi minti ma deni. Paga tuzo za ni mutu makodia. Na bengi yote kede kuna na bengi yote na kamo ndo za mutu makodia. Longwa. Ah ta bon tonto imbo. Ok paga tuzo. Hey, il faut vous. Boni. Bon, yo bando utamba na démarche comment on tient la maboyo. Au sali bébé. Yo moi ata moine ngani. Vous avez hôtel ngamati. Ai buta ndo nami buzom sama mo bimate. Bazom so mo bimane ni ndambu no totikala na ona kisasa. Nenga moya mo kya bala kalo tambo ne ka nenga bali bo mwana. Buzom sama. Oyeli nini kasi. Wo so baleki na ye. Wapi ndo kola? Hapo. Gatuzo. Manu jarani. Soza inde kona mina uti poto ndeya mozo baluka wat bota na soka eli noko ni doko uti ne mbanda ka place ambisi na makayabu bozo kipete ola ka mbala ka nde ijamba kasi za mboka ka mbana ka ngono ko yo soko ba kuna na mbana ka mboka ndo tenga maboso za kina Paris na ba mama Chateau Rouge na ba copine na nga ba feza RDC ba lore compresseur ba basi lengi Ungaboza na eta oyo. Eta nini yo monga na ina mona. Yo eta mota ina poza zo ano mara. Yo kuoso ya ino moyo. Yo za ren poli. Na ngapo zo la yango bala tenya. Boko za mota ba ena ba ya ke bongo yo ba. Yo ifoku yo ifoku. No eli nini e pana nga en poli oyo. Ale kana. O. Ta za lo kwa mutu batala. Mono Jérémy. D'accord, na mitcha na pasi na yo. Mitcha na pasi na yo. Zo na mitcha na prase yo ka prase. Donc ma lemme na na quartier ba mon na tem mboka tia yo. Allo ba ka bo. Allo ba ka bo. Yo beta nga na ko buko mbangati. Tuna mama na yo. Tuna mama na yo. Tuna mama na yo. Oncle. Tuna mama na yo bisonga. Mamo wa. Wa kufa. Tala mji la kamote mama bake ko kuzati yani na libita poba na na ya mama na yo mwende na zokeni na zokota manu bana mabe na kaza ka leba zanga mawa njirinkaza palama na kamila na kamila to kene pala bizu to kamila bona epai bona epoko boni na ndako to ibia na kanga na yebo na yebo to na yo Ya baba kulutu nga bana lopanga la. Noko na kozola nayo. Poto makolo ko fila nga zumpoliao. Sika na ofimo police na ofimo impoli. Na ba no police. Mun jam to kosolo la na kimya te vuma. Toko nga na yo to sola ba kamara ta mo ba toko ki kosolo la nga kamara na. Mun pole ko se mo amigo, mo na vuma yo ko ta. Te mama be bana na pota ba. Be ko be lo ba ka. Ba ka sit. Lo ba na ko mo ba ba ye yo. Je suis un peu plus de temps.
Buka, yo, yana na bino jika, ya uti mbandaka. Buka afuta. Yoko lobini, osunga bino na mbede mas. Na osunga bino, nga zana po mte. Mbongo hape. Nga na mtito, tibo tigela elo pangu wana na sepe la kate. Papa le kisuri, papa kutu mnona. Na lingaka ete, na sepe la kana ete. Pena ko sepe la kana ete, atamu. Nga na tito, atato kutani na lola. Si. Na ko sepe la kana ete. Mboide, enton. Yo sokena lo. Oui, ma boy de. Tu as la photocopie à Tito, y'a mon aïe. Tu as la bouche, y'a pas cool de Tito. Ma somme, tu as la copie de Minanga. Tu as la traîne de Minanga. Tu as la copie de Minanga. Tu as la copie de Commission. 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 Tu as la copie Te wana ba programme mion soto si to sala ki angona président Sedi Kokwere. Ok. Wana za ma mwa Nathalie Bumba ma copine. Eza ka Nathalie Bumba na momi Nathalie. Wana mwa sa papa Paul Fikipo. Ha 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 ha. Wana de bongo. Mama. Ma bena sala na ye bakate. Musala na pona yango yoye pona bokolo mwana na ngai oyanga iyeko mama to to bengana nazora pele yo na ko ratete nani maliza nawo sola na telefone okoti na voyou. Oazu nzoto nyosa tiki libanda lokwa mwasi ya ndumba na pongabi azoluka mibali wana tamba osala nzembo a 1 2 panda cha cha donc na 1960 boleli si porte wana bou mwasi kitoko na mobali kitoko bakoti Jeremy Fer Dani la merveille et obiki fou yeba oresi nani kasi yae di badia tayo skon na na boduga no aza mobali na ngai yae di badia tayo skon na na boduga ngana liza bon a chanté ka sou kolo restaurant catalogue plus na moni yo nana liza ana nani yo zo ben na garçon la age na yo ben na garçon bon ben onani tambe mo mafuta lo kon porte lo ko sangu ezé ya ngana ka mbebo rose na ka balevo rose ya ko luka na ola na da tifi papa ola ola na da tifi ya ngezo original o sa musa yo ka rambanga na yo e amu ba na respect poni to sana respect za mo bali na ngi no bien na o compagnie ka rambanga la sini se ko lo ma kambo te a sa mu to fute la ka pe ka anenga na fute la ka ape lo katiel ka lo na lo katiel courage ni ngezo o lo zo a ke moni mutu mo ba ko to
te obani ba mo finga yo salini te courage wana ngina yeba ezo uta wa pona finga yo fo courage te kuta futa ka nda pona panda ka yeyo abo bali na nani vo mona yo dite yo yaza na ona mokile zaka mobali na yo ona yebi sio pena edi badiata yo so nana bo duba catalogue please papa nana e catalogue banda au sila sila sema male pardon papa nana papa bali ya awa sila awa ona so na kolo ifo ifo so ka yo sa yebi Une minute.
yo, monsieur yo saranga, tamu no ma belle wa tatana yo, mbebe no wa tatana, tatambu kata, yo zo ya tatana yo, I mini che kuki. OK. Na ko banda ko manke yo nan. Iyenga. Tei lungi lukuna ya mama na yi. OK. Damien Mandondo, colotel na France, na Saint-Etienne. Papa la petite dame, ça vous tient dans le monde. Ça vous passe à vous. Vous êtes là. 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 Vous êtes Yo, maintenant tu as dit bosso. Bimana, yo, il Yenga. Pas mal bosso. Yenga. Au moins le wasali. T'es bête là. Au moins le wasali. Bête là qu'est-ce. Jouga. Ça me tout ma belle ni ma joie. Atika tata là le roté. Jouga. Il me semble que j'ai le bangana bout. Il a la bouteille, obligé de mettre sur la haie. La bimou sinon, toi, you can't. Attends. Tu vas aller en a. Papa, ne dis pas. Ah, je ne dis pas, mais. Bon, ça va, l'homme. Bon, je ne dis pas, et où tu vas? Où tu le vois? C'est moi. Non. Oh, il m'a dit, dans le coin, on a. Bonjour. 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 Bonjour.
Ah, mais non, vidiri.
La queen. Y a un queen. Y'a qui toko et là. Y'a un queen. Oh, mais il était à bien. Y'a un queen. Ça m'a pas mis à terre. Je vais te dire que tu as un peu de temps. Non, que le quoi fanfariste, tambamba le quoi éponge. Elle a pu arrêter.